Matayo, mokapo ya misato. Na tango wana, Yohane mobatisi akendeki na esobe ya Yudea, pe abandaki koteya alobi. Bobongo na mitema, pobokonzi ya likolo elingi koya. Yohane azali moto oyo mosakoli Ezaya alobaki. Moto moko azali kobelela na kati ya esobe. Bobongisa nzela pona mokonzi. Bosalela ye banzela etengama te. Bilamba ya Yohane ezalaki ya bapwali ya nyama oyo babengaka chamo, pe azalaki kolata mokaba ya mposo ya nyama na loketo na ye. Azalaki kolia makonko na mafuta ya nzoi. Bato ya Yeruzalemi na bato nyonso ya moki ya Yudea mpe ya mokili oyo ezali penepene na mai ya Yordani bazalaki kokende pai na ye. Bazalaki kondima masumu na bango na miso ya bato nyonso, pe Yohane abatisi bango na mai ya Yordani. Tango Yohane amoni ete bafarize na basaduse mingi bazalaki kokende pai na ye mpo abatisa bango, alobi na bango: Bino banyoka oyo, nani alakisi bino boki makanda ya Nzambe oyo ekoya? Bosala makambo oyo ezali komonisa te bobongoli mitema. Botika koloba na mitema, Abrahami azali tata na biso. Pamba te nalobi na bino, Nzambe akoki kobongola mabanga oyo po ekoma bana ya Abrahami. Basili kobongisa epasola po na kokata misisa ya nzete. Nzete nyonso oyo ebotaka mbuma ya malamu te, bakokata yango pe bakobwaka yango na moto. Ngai nazali kobatisa bino na mai po bobongola mitema. Kasi moto oyo akoya sima na ngai akobatisa bino na molimo mosantu pe na moto. Ye aleki ngai na makasi, nakoki kutu kolongola ye sapato te. Ye asimbi kiyungulu na maboko na ye po na koyungula matiti oyo esangani na mbuma. Akobomba mbuma ya malamu, kasi akotumba matiti na moto oyo ekufaka te. Mokolo moko, Yesu autaki na Galilea, mpe ayaki penepene na Yordani, akomi epai ya Yohane po azwa batisimu. Kasi Yohane alingaki kobatisa ye te, mpe alobi na ye: Yo moto osengeli kobatisa ngai, bongo yo ozali koya epai na ngai? Kasi Yesu azongiseli ye: Po na sikoyo, sala kaka. Boye tosengeli kokokisa makambo nyonso Nzambe alingaka. Bongo Yohane andimi. Tango Yesu azwi batisimo, abimi na mai. Kaka na tango wana likolo efungwani, amoni molimo ya Nzambe akiti lokola pizio, pe ayei kovanda likolo na ye. Mongongo ewuti na likolo elobi: Oyo azali mwana na ngai ya bolingo, nazali na esengo mingi mpo na ye.